Bonjour mes très chers frères et sœurs. Vous êtes en direct avec Radio TV Maison de la Vérité, avec votre humble serviteur, le missionnaire Papa Constant Lalu. Aujourd'hui, je reviens encore vers vous avec un sujet très capital et très important. Aujourd'hui, qu'est-ce que Dieu nous ramène comme sujet, comme thème à partager ensemble? C'est l'amour. Notre thème d'aujourd'hui, l'amour. À quoi sert l'amour? À quoi Dieu nous parle par rapport à l'amour? Mais pour être clair et bien s'exprimer et pour que le peuple de Dieu qui puisse comprendre qu'est-ce qu'est l'amour, aujourd'hui cette émission doit passer totalement à Lingala. Pourquoi à Lingala? Parce que je suis à la République démocratique du Congo, donc je préfère mieux m'exprimer à Lingala pour que les choses puissent être bien transférées. Bande Konanga ya Bolingo, Bino Bana Namboka, Bino Bana Kinshasa, Bana ya Congo Brazzaville, Pe Angola, Bino Baiboka Kalingala, Lelo mission na mission ezali Lingala toko sakula thème ya monene pe mutuya oyo ezali amour. Amour elobi nini kati na biso bana na Nzambe? Toyoka kaka amour, ba mususu bakokenda ngo amour ya bolingo ya mwasi na mobali, ba mususu bakokenda nango na amour ce qui a ndenge nini, ba mususu pe bakokenda ngo na amour ya profit, ba mususu pe bakokenda ngo na amour ya lokuta. Bandeko na ngai, mais lelo na kati na Nzambe tokoyeba eloko nini ya mutu ya pe ya solo oyo Nzambe azali kosenga biso pe Nzambe azali koyebisa biso na tina ya amour. Amour ezali eloko ya mutu ya oyo soki otali na ebandeli ya makambo nyonso tu Nzambe apotaki amour na ye kati na mokili oyo. Nzambe apotaki amour na ye ntango atie Adam kati na mokili oyo. Et Nzambe azalaki na lisolo kitoko ye na Adam ntango atindi mpe atiki na kati ya jardin. Mpona koyebisa bino ke bolingo oyo Nzambe akumbaki ya motuya mpe ya monene liboso na Adam alakisaki pena amour na ye sincere epai ya moto ya kelaki ya liboso kati na mokili. Apesaki ye même responsabilité alobi mokili oyo zamba oyo natika yango kati na maboko na yo pesa bakombo na biloko nyonso ndenge yo moko omoni. Elingi oloba apotaki confiance na bolingo ya kitoko epai na Adam. Mais nsima na yango alobaki Adam koki kozala ye moko te, tala bolingo lisusu ya monene ye alakisaki mpo ke Adam ayeba kokumba mokili elongo na oyo yaki kotika mpe kotinda oyo tobengi na nkombo ya mama Eve. Mpe oyebi lisolo lokola twana lisolo ya lelo ya amour moye tokota na ebandeli vraiment ya mokili te. Mais soki tokoti na ebandeli wana mpona kolakisa amour nini Nzambe azalaki na yango mpona biso. Nzambe bolingo azalaki na yango na ebandeli te mpe meme lelo oyo ezali mpo bana na ye peuple na ye basouffrir te mpe peuple na ye bazala na bolingo entre bango na bango. Soki otali uta na Genève ti na Apocalypse Nzambe azali koparle kaka sur l'amour. Même ntango atindeli biso mwana na Yesu Kristo koya ya bolingo ya Yesu ezalaki toujours sur l'amour. Yesu azalaki kati na bandeko, Yesu atambolaki na bandeko, Yesu atambolaki na bandeko. Mais mpona nini azalaki na bolingo ete ye alobaki na ye na biso oyo tata atindinga. Mais tata wana azali nani? Azali Nzambe. Nzambe wana azali nani? Kaka ye moko Yesu oyo tozali kobenga mwana na Nzambe. Ye moko wana bazali Nzambe ya mwana. Mais ye wana kaka Nzambe oyo tobengaka Nzambe tata. Mais ayaki na lolenge ya mwana po ete amonaki mokili na ye ezalaki kotrambale mabe. Mokili na ye ekomaki na mpasi, bazalaki soki kotosa ye te. Alobaki na lolenge nyonso moto ayokaki Nzambe azalaki te. Mais na mayele ya Nzambe lokola alingaki peuple na ye yango wana alobaki nakotinda sikoyo mosantu na ngai lisusu oyo nabengi mwana na ngai ye aya pembeni na biso mpona kosunga biso kobimisa biso lipai oyo tozalaki mpe amema biso na dimension ya kitoko mpe na bolingo ya kitoko. Yango wana omoni ke Nzambe Yesu Masiya kokitane na se oyo eloko ya liboso azali kosangisa ezalaki bolingo. Yango wana kotambola ya Yesu atambolaki ye moko te, azali kaka kotambola na entourage. Azalaki kosala ville na ville
bisika na bisika, mais azalaki entouré parce que azalaki na bolingo oyo ye alakisaki liboso ya peuple ya Nzambe pe azalaki conduit na peuple wana partout na bolingo ya solo. Ceux qui ont monnaie esika ntango ya komaki balobi peke nkolo awa ezali nzala tala oyo tozali nango ezali moke batalisi ye poisson batalisi ye mapa mais na bolingo alobaki peuple ya Nzambe bakolia ndenge balingi mpe bakotunda tala miracle ya salaki eutaki epai ya nani alelaki epai ya tata na ye nyonso wana ezali kati na bolingo mpo azalaki na bolingo ke peuple na ye kufa nzala te azalaki na bolingo peuple na ye bazala ini ndenge akutaki bango azalaki na bolingo peuple na ye bakangama bongo lelo oyo boni biso tolingi tobongola bolingo ya Nzambe na ndenge mosusu tolobi mais mpo boyeba ke bolingo ezali eloko euti na mokolo ye moko tokoti na bakomi mpe totala mokolo ye moko azali koyebisa biso nini lokola boyebi tozali na kati na émission ta ya kotanga baverse nyonso oyo ya motuya oyo balobaka 17 verset biblique oyo eza koparle sur l'amour soki tobandi kotanga yango ta ya émission na biso ekokoka te mais oyo nyonso bazali kolanda bosengeli kozwa bakomi na nsima ya émission bosengeli kotanga mpona koyeba vérité ke nkolo azali kosenga biso nini nkolo azali kolobela biso nini sur l'amour bipai ozalaki na nsima ya kotanga makomi ekotinda yo ndeko na ngai obima mpo oyeba mabanga Nzambe mpe oyeba na koyeba kolinga mpena ndeko na yo lokola ozali komilinga yo me mpenza tozali na 17 verset biblique oyo eza koparle biso sur l'amour 17 verset biblique tobandi nanu kotanga nanu baverse wana mpo epesa biso ntango ya kokoma mpe na nsima tokoyanola moko na malembe mpe na lombango na 17 verset biblique toza na verset ya motuya ya liboso Matthieu 22 tozali na Matthieu 22 verset 37 ti na molongo ya 39 mpe tozali na ya mibale ezali 1 Jean 4 kobanda na verset 7 ti na verset 8 mpe tokiti lisusu na Matthieu 5 tobandi na verset 44 ti kino na 45 toye kozwa lisusu Jean 13 verset 34 ti na suka na 35 tokiti lisusu na makomami ya Romain na Romain 13 kobanda na verset 8 ti na molongo ya verset 10 tokiti na nzela ya Galati na Galati ye kolobela biso na Galati 5 verset 14 mpe wana tokimi mbango susu tomati mangomba toke na Lévitique yazali koyebisa biso na chapitre 19 na verset 18 mpe ntango toyei kozonga epai ya ya mokolo epai ya ya Jacques ye azali kotalisa biso na chapitre 2 verset 8 mpe ntango tozongi lisusu epai ya baroma ye papa Roma ye yaya Roma azali koyebisa biso tobengi yaya Romain azali koyebisa biso na molongo ya chapitre 12 verset 8 ti kino na 10 mpe ntango tozongi na ye moko ya mokolo na ya Jean oyo ye pena kimia na kimia lisusu ya Jean azali koyebisa biso na nzela ya chapitre 15 verset 12 ti na 13 tozongi nsima moke tomati lisusu likolo mpa ya ndeko Pierre ye ya Pierre azali koyebisa biso na 1 Pierre na chapitre 1 verset 22 kaka na 1 Pierre lisusu tokeli na chapitre 4 verset 8 mpe tokiti lisusu tomati likolo lisusu plutôt tokeli na 1 Jean 4 1 Jean chapitre 4 verset 20 toye komata lisusu mpe na likolo tokei epai ya 1 Jean 3 verset 15 tina 16 epuis toye epai ya ndeko Hébreu
Il peut y avoir des Hébreux, chapitre 13, verset 1, le verset 3. Peut-être aussi qui s'est 17e verset la biso. Dans Galates, chapitre 6, verset 2. Ce qui totalise sur le 17 verset biblique, Théologie est allé porter sur l'amour du prochain. La parole de Dieu est claire et limpide. La haine, le racisme ou en colère, l'homophobie n'a pas de place dans le corps de Christ. Dieu est amour. Et il veut que nous, chrétiens, nous soyons porteurs de ce message qui fait la différence. Nous n'avons pas le même histoire dans Nzambé, tout ce qui est la différence. Il y a pour la qui s'inquiète, tant que vous allez voir dans Nzambé, il y a pour la qui s'inquiète bolingo. Pemeni il y a un déco, où il y a un pemeni nayo. Où il y a le poteau, amour du prochain. Pour ceux qui ont dans bolingo, bolingo à l'imbosso, ils ont dit bolingo, ils ont dit porter, yomei, quand il y a un autre nayo. Parce que tant que vous allez dans un autre, vous n'avez pas bolio, olinga, quand vous avez dit en vérité. Yo wana mutu aliboso olingi kotia bikila kila nzoto na ngeza la sembe nzoto na ngeza la kitoko eyo kana solo oyo po olingi nzoto na yo ya bwana ye moko nkolo asili ko bana biso kalobi ndenge ozali kobilinga nzoto na yo linga mpe ndeko na yo kaka lokola na ndenge obilingaka yo mei mpenza po soki ozali kolinga ndeko na yo lokola ndenge obilingaka yo moko olingi mabe koyelela yo te olingi kozala kitoko olingi makambo etambolaka kitoko olingi okwela mbeba te olingi bakanga yo te olingi baboma yo te olingi bayiba yo te ndeko na batala moko baprincipe omitia na nzoto na yo yo moko kaka amour oza koporte na yo moko olingi nga nzoto na ngai ekweya te ebeba te bayibanga te babomanga te basalanga mpe mabe te bakoselanga mpe makambo te yo moko kaka omitie baprincipe wana mpo ozala bien parce que omilingi ozala kitoko ozala malamu ozala pena malamu ozala bien na makambo nyonso mais tomitala bandeko tomitala sikoyo biso moko na temps oyo tozali lelo dans le temps présent où nous sommes na moment oyo toza koloba na temps ya mikolo tozali kokende na oyo euti koleka tala bizaleli na biso ndenge ezali. Est-ce qu'il y a solo nazali na amour envers l'autre? Ndeko aza pembeni na ngai ndeko atali na ngai ndako ndeko avandaka na ngai mopanzi totabaka ne klasi moko bana yekangama na ngai ndeko oyo ngai tosalaka esika moko toali biro moko to biro na yekangami na ngai ya solo ndeko na ngai oportaka amour epai na ye ya solo ndeko na ngai est-ce que olingi ndeko wana mais soki totali tolingani te mpo na ne amour ezali te ozali moto ya liboso ya kokende kotuka ndeko wana kokosela ye makambo ozali moto ya liboso ya kokumbela ye makambo mpo na kotuka ye kobebisa molimo na ye oyebi ye moko ke oyo nazali koloba na ye ekosala ye pasi mais okumbeli ye po esala ye pasi mpe ye moko ozali koloba akomona oyo nakomamika ye lelo akomona ndenge nini akolala te wapi bolingo ozala yango wapi bolingo ozali koporte à l'autre olingi kozokisa moninga mpe ozali conscient mais na minute moke ntango bakopesa yo conseil na ndeko nayebaki te mais soki ya solo yo oyebaki te mais mpo na nini ozali kozwa décision akomona oyo na kosala ye lelo oyo na komamike lelo akolala te to akose suicide lelo mais ntango ozali koloba bongo elingi koloba ozali conscient totika kozwa verset biblique ya nkolo tokomisa ngo baarme na biso mpona kobima na lokuta mpe mpona kobima na lisumu lisumu mpona kobima na yango sa ozali reconnaissant senga pardon parce que balobi le pardon libère le pardon ça efungolaka baporte le pardon ekomema na nzela na bosolo mais l'amour sincère est la lumière de toutes choses le pardon libère mais l'amour sincère et la lumière de toutes choses. Il y a un amour et la vérité.
vérité qui n'a pas de franchise. Pour nous donner la vérité, ça va franchir par la Kitoko. Mais nous avons la vérité, Azali na Kuba, pas comme si quoi Azali comme Batama, Azali comme Bombama. Mais nous avons la vérité, à Bombama Kate, pour aller à Zako Bimsa, pour les Katinanga, pour eux, Azali Katinanga, Azali CG et pas une colo à Vanaka. Et le gars, Azali comme Bimsa, Biloko, Kolo, Azali comme Pesaye, sans hypocrisie, sans mensonge, sans tricage. Azali comme Bimsa, Yamutuya, ou Azali Namo. Katina motema naye. Pourtant, nous il est sur la vérité. Et cette vérité est la lumière de toutes choses. Et quand vous avez la vérité, et nous avons azali na bobangi. Mutoza mutamo la vérité azali na bobangi. Mutoza na bobangi azali na amour. Donc, tant azali na amour, ezali pas si poisse na motongani. Ils n'allaient pas si quoi Zokisa moto. Ils n'allaient pas si quoi Iba moto. Ils n'allaient pas si quoi Bouma moto. Ils n'allaient pas si quoi Kosela moto Makam. Ils n'allaient pas si quoi Yagochuka moto. Neko, Yomuto Mesana, Nagokumba Kamakam, Kochuka Kamoto. Ozongi Sima, Babolo na Sima Nikole na Tata. Ya mwana zali komona, Mikolo na Mikolo. Bambola na Bambola. Autant de Saba l'église pour rien. 35 à 40 ans de ministère, aux hommes de beaucoup dans Zambété. Aux hommes de l'Okama péché, dans Sala Pontama Pabolanga, Zambatiaga Nanzila, Mozali comme on a été. Mais or, péché n'a pas tué, on Zambazali Kokoko Pabolanté, pour aux animaux qui m'ont n'est pas à déco. Il y a une déco, il y a une déco, mais il y a une péché à Moto, mais ils allaient balamuter. Et ils allaient porter les péchés. Pour bango bavandi na bango malgré que ozoya kotuka malgré que ozoya na murte mais ozosekisa bango oye okotisi bombe monene kati na bango bango mpe lokolo baza na discernement te bango na bapanzani bazwi lisumu bakotisi bazwi bolingo oyo bondeko tozali koloba balongoli nana longolisi bango amour yo mpo mona boni tous allez kotambola na bozoba tous allez kotambola na lisumu mais les pamboli ya nzambe eza kokwea kati na yo te ozali koluka mpona nini lipamboli nazali kozwa te esuka na yango ozali nini ozali koakize nzambe nzambe mpona nini osalinga boye nzambe mpona nini otiki ngai boye mais yo ntango ozali kotuka bato estce ozali kotuna nzambe mpona nini azali kotuka bato mais ntango yo sikoyo nzambe akangi frère akangi robinet yo komi koloba nzambe mpona nini bosalinga nzambe mpona nini otikinga mpona nini osalinga iboye Dieu il prépare tes enfants nzambe apreparaka bana na ye nzambe apambolaka bana na ye oyo bazali kotosa ye oyo bazali kobanga ye oyo bazali na bolingo envers l'autre nzambe alingi bato oyo bazali na hypocrisie te nzambe alingi bato oyo bazali na moyimi te moyimi alingi koloba bato oyo bakangaka te nyonso ali kaka mpona ye moko akosala balosambo mpona ye akosala balosambo mpona bana na ye akosala balosambo mpona libota na ye ndenge mosusu azali kokipe te akomona bakali liboso na ye aona etali ngai te ye kaka libota na ye bakende liboso bazala na nyonso sa ezali ki oyo babengaka moyimi olingi kaka yozwa bato mosusu bazwa te yango wana azali kokende na nzela ya amour manque d'amour manque d'amour ezala banzela ebele bandeko na ngai oza koluka bapeshe ya minene soki bapeshe nini eza lisumu oyo ozali kosala parce que ozali kotuka bato oza koporte amour te or moto azali na bolingo aza koluka kimia aza koporte kimia aza koluka kosalisa bato aza koluka komema bato badimension ndenge nzambe azali kotinda ye moto wana azali na susi ya peuple ya nzambe moto wana azali na susi ya bandeko basouffrir te moto wana azali na susi na eloko nazwi tokabola biso nyonso tokoka elokula elingi koloba aza na amour moto ya ndenge wana ndenge nini nzambe apambola ye te oza komona yango namonaka bato wana ata aza na ye riche te mais azangaka te parce que nzambe azali kopambola ye
Donc ça va mettre na pambola kai akina ko pambola koto a pambola ka koto so ina pambola mena maloba akina ko conseiller koto o mona kimi koti so ina kina conseiller koto kimi koti nzamba pesa ye kimi moko akina ko koti sa epa ya peuple na ye mais oh nzamba pas pesa o be kimi wana nzamba pesa o be maloba wana mais le so okei tuka division bato bapanzani Yambono moni l'église ezalaka na yango moke catholique, protestant, armée du salut, musulman. Mais tala lelo oyo ndenge nazali awa kati na Kisasa balabala nyonso kokota. Et l'église ezali moko te okobala na moko mibale misato mine mitano. Toza koluka nini? Oh yo passer songolo na yo passer songolo na yo passer tokoki kotoza na balabala moko tokosala église moko. Tu peux dire que tu es mais l'on a fait un cas pété. Tu as fait un cas d'adi. Tu as fait un cas prophète. Daniel vous s'en allez à l'autre traité. Aux gens qui l'église, on va y avoir des coups, aux gens qui toquent. Quand on peut y mettre 3 versets, on va faire un commis d'adi. Alors, qui va pas dire qu'il passe, il y a un mot ma. Allez, pour lui, ma paille à mon inga, ou bombarder le cas de Kouta, pour y aller aux gens qui là-bas. Ou à amour. Tant que vous avez un pasteur na kati ya église, pasteur mbaki kitoko, ozu pe formation de nzamba zali ko pesa ye pour former ba brebis na kati ni tonga, ozu formation kitoko de nzamba pesi. Mais tant que vous avez verset côté liyo, on le mami ki pasteur pour ya monene, yo alo ke ina ba divinda église panzani. Ya ngwana soko tali ba tekolanga, mingi wasala ka église na ba moyo wana. Donc, quand même, l'amour, apporter le frère, yaya na ye, leki na ye, mais yo, obomiye ko na sima. Wapi bolingo za na yango. Yango zali ko mona tozali ko tambola na échec sur échec. Pasi na pasi zali ko côté la biso. Oza ko luka pasi ba ezali, mais kati na motema na yo. Yo linga ka yo zwa ka balinga bazwate. Wapi amour ozali na yango. Balobi oyo nzamba pesi yo. Ate zali moke kabola okomona lipamboli ya nzambe ndenge ye moko asalaki lipamboli ya monene asalaki miracle ya monene tala azalaki na mapaboni azalaki na mbisi boni me alesaki folo mobimba na yango soki yo mpo ozali kotambola na bolingo na oyo nzambe azali kopesa ozali komona ezali moke me soki oza na bolingo olobi te ndeko mpe ye pakolwa na nzala te te ndeko ye aza maladi te na ndambo oyo fo basoigne ye te ndeko atambola makolo te atambola mokolo te atambola na mutuka tokabola oyo ndeko na ngai okomona loboko na nzambe okomona loboko na nzambe okondima te ke yo moto ozalaka na mutuka moko mpenza mapamboleko ya mibale mpo na nini ozwaki yo moko ozalaki na yango olobi te ndeko ozwa okokokendaka makolo te ngamutanga natambola nanga makolo nani wa mweko diba yata kuna makora zimu mtuka na pesi moto fweza na kaka oya zana bolingo fweza na oya zana bolingo oya zana bolingo tamba zana relation na nzambe aye bisuki na pambolie nzambe aye binga akupambola ngai yako mwana na kambana na nzambe oyo bamikabaka na nzambe alobaka aye bi maboko polelite aye beke quand je donne avec amour nzambe akupambola ngai bayebi yango. Mais yo moto zali na lokoso otona na yango ya wana soko moni ozwi mo na lokoso ko silisi e ya ka lisusu te pour aller nzamba lobi na pesa ki yo po tala na gauche bazali pe kolelo tala na droite bazali kolelo mais yo ozwi ko na yo na libuta na yo ya wana mona kasima na yango e ya ka lisusu te ndeko na ngai na butu ya lelo tala biso zali kokende soki ozalaki moyimbi ozalaki bicukacuka ozalaki moto na mindondo moto na kofinga ya kopanza mabota ya bato ya kopanza mabala ya bato ya kodetruire mabala ya bato bafausse prophétie ozali komemela bato yo ozali kolaka mpona kodetruire bavi ya bato ndeko na butu ya lelo kolala te zwa décision nzambe ebimisa ngai bisika nazalaki nayoki mateya na yo nayoki yo nzambe nayoki moto azali koloba te me nayoki yo nzambe lelo nazwi décision na tiki banzela wana nyonso nazwi bolingo na place liboso nakolinga ndeko na ngai lokola azali komilinga ngai moko oyo ekokufela ye ekufela mpe ngai oyo ekozanga ye ezanga mpe ngai bozwi na ngai ezala bozwi na ye ndeko na ngai
yoka ba prière ya solo solo ya kwa zwa décision lelo et uta na motema eza la plaisir te pour que ça pas plaisir te que ça pas jamais plaisir te mais ça là plaisir na ko ya pambolaka okomona lipamboli na yo ndeko azali koso na yo azali kolela moyen de développer ma verset ezali te pourtant mingi ya kozwaka karte de l'émission ezali te esengeli tozwaka kaka une demi-heure pour la kosunga bandeko mbango mbango mais ya motuya soki otangi baverset nyonso ndeko ekobimisa mipai ezali na kombo na yesu na pamboli nyonso bolandaki nga mpe na pamboli baoyo nyonso bazwi décision ke nzambe bakopambola bino amen.